Bonjour, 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 la chaîne de Karine Mokonzi la Baronne. Je suis chez Maman Rachel. Awa toza na beach, toza na beach, toza na beach awa epa Mama Rachel numéro 15. Okolia bien, okolia bacote, okolia nyonso. Ah, Thomson, bacote, maboke, maboke ya ngulu, ya ngolo. Ma Rachel, bonjour. Et ça c'est bouillon ya sanglier, ya ngulu ya zamba. Awa ngolo oyo baloba mbongo. Donc awa eza epa Mama Rachel numéro 15 na but na fond. Soki oyo otuni numéro 15, omona numéro 15 epa Mama Rachel. Donc voilà, donc boya kolia, bokolia, bokolemba. Nakosi bino te, makemba, kwanga, to oyo nyonso bolingi, hein? Si nazwaki yango, nalobi awa bacote, awa tout le monde, hein? Boya epa Mama Rachel, bolia kitoko, maboke. Omoni, awa eza beach, bolia epa Mama Rachel kitoko. C'est Mère Fashion de Nantes. Je suis venue avec mes deux belles sœurs. Aza moninga ya Mama Rachel, batanga na ye, bakota na ye klasi. Donc voilà, bamemi ngai na beach na ye. Otika tante na nga akatisi Kini, azongi Kini lelo. Donc voilà, boya bolia bien. Nazosala bino ko boya bomona tout partout eza beach. Je suis à beach. Voilà, bamama bazoteka bamoseka, bacote, moseka kotumba, mbongo ya moseka. Oyo alingi moseka na bacote, yango oyo, maboke partout. Bosanu ye te, baparisien boya. Voilà.